Yawe nzambe na lola yawe muzalisi ya tango nyonso nkolo. Yawe motema na ngai epamboli yo ekumbisi yo enetoli yo po ete sengo na ngai ezali po ete tolamuki. Olakisi biso likolo na sika pe mabele na sika na nguya ya liloba na yo nzambe. Oyo ebele bazalaki na posa balamuka epermetre bango te balamuka bamisusu baza na bomboni. Me biso obengi biso na tango yo pona koyoka liloba na yo nzambe. Yango na tatoli yo zali malamu. Na pamboli yo za nzambe. Dispose motema ya moko na tongo na lelo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Napesaki deja chapitre bilombe eza juge. Na lingala ya makanza bakomi yango basambisi. Bilombe 16 na verset 12. Tozwaka verset moko po toza na ta ya muke. Natangi maloba ya nzambe. Dalila aluki basinga ya sika oyo basalela nano musala te. Mpe akangi na yango Samsoni sima agangi Samsoni. Bafilistien baye kobundisa yo. Nsoka nde abombaki lisusu bato na kati ya ndako. Samsoni akati basinga oyo ezalaki na maboko na ye lokola nde mwa singa ya pamba. Alléluia. Bien-aimé, oyo nazwi eza biti na biso vema ya programme ya ba mama. Eza na kati ya programme na biso bilombe 16. Histoire ya Dalila na Samson. Bien-aimé, tozo yeba misala ya Dalila. Dalila azalaki nani? Samson pe azalaki nani? Tozo kene na matei na biso na positive pe negative. Nzambe soki apesi yo possibilité ya kolobelaka na positive, olobeli positive. Soki nzambe apesi yo possibilité ya koloba pe na negative, okoti pe na negative, oteyi biso liloba ya nzambe. Bien-aimé, Proverbe 14:1 ezoloba na biso ke mwasi ya mayele abongisaka ndako na ye, abongisaka libota na ye. Mwasi ya mayele atongaka ndako te abukango. Me mwasi ya mayele atongaka ndako atelemisa yango. Mwasi ya mayele tango azali kotonga fo a kontrole. Eske mabanga ekoti. Sima ezali malamu. Eza sima te oyo kobuka bamir. Eza sima te oyo kopanza babrik. Bien aimé, tango babetaka sima. Tango babalulaka mabele na sima. Soki mabele eleki muke. Haleluya. Ndako ekozala malamu te. Esengaka fo katikati ya sima pe katikati ya mabele. Soki pe sima ezangi na mabele, bien aimé, toyebi mabele ezalaka makasi te. Nzoto ya mutu ezalaka pe makasi te, za lokola mabele. Awa bien aimé, histoire na biso tolisanga na biso ya ba mama tozali na temo ezali kolobama bizaleli ya mwasi. Bizaleli ya mwasi. Subtemi na ngai ezali ke mwasi ya mayele keba kozala pembeni ya mwasi ya mabe. Bien aimé, semaine passée na lobelaki mwasi ya Job. Mwasi ya Job abimaki Zoba. Mwasi ya Job akomprandaki pasi ya Job azalaki na yango te. Napesaki Job 2:6 na 10. Mena nefi Bible lobi, mwasi na ye alobi boye kotikala kaka mutu ya malamu te. Aleluya. Ebongi ofinga nzambe po okufa
kaka mbala moko. Bien-aimé, mama na Yesu, esengeli tozala na toli ya malamu na kati na bandako na biso, esengeli tobatela mibali na biso, esengeli toteka mibali na biso te bien-aimé, esengeli tozala ferme. Haleluya. Esengeli tobomba bandako na biso, esengeli tobomba bana na biso, esengeli tobomba mibali na biso bien-aimé. Mubali azana eloko te, ndenge na utaki koloba, akoma na ye saka neno, akome loko ya kosakanila bien-aimé. Valeur na ndako ya libala ezali wapi bien-aimé? Mwasi esengeli ozwa ba responsabilité, mwasi ariskaka bien-aimé, mwasi andimaka riske, ndima riske Esther andimaki, ndima riske Riti andimaki bien-aimé. Riti akendaki na nzela ya Betel, mboka ya yebite bien-aimé, kote Naomi autaki, Naomi autaki ayebaki te, me Riti alobi nga destination ezali nde kolanda Naomi, esika yo kokende ngana kokende, esika yo kokufa ngana kokufa, esika bakokunda yo ngai pe na kokunda mawana. Bien-aimé, eza ministère moko oyo ezalaki kashe. Esther bien-aimé toyokaki mikolele kaki, alo haleluya, aganyaki place ya mwasi ya Zoba. Tozomona Dalila pazalaki mwasi ya Zoba. Haleluya. Mwasi ya Job azalaki pe mwasi ya Zoba bien-aimé. Nani akozala mwasi ya malamu? Nani akozala femme virtueuse? Na kao baloba na kati ya Biblia, na kati ya ndako na ye, na ndako ya libala na ye, na bana na ye, na basemeki na ye, na libota na ye bien-aimé. Ezali na mwasi babali ye na libala, akomi ngando. Tango mususu tango abandaki kozala mpiaka, azoya na ndako ya mubali, azoko lengelaka mubali, azoko lengelaka basemeki, me mukolo bazwaka mbongo bien-aimé. Mwasi abimisi lisolo libanda. Alléluia. Lisolo oye bimisa mwasi ya Matu Samuel bien-aimé. Ke mubali nanga azaboye, mubali nanga bien-aimé, bomba mubali na yo. Bomba mubali na yo. Ata mubali yango azaki zengi, bomba mubali na yo. Ata mubali yango azandenge nini, ata mubali yango asala ke lokote, bomba mubali na yo bien-aimé. Awa tozomona haleluya. Tanke Samson azalaki ennemi ya ba Filistie bien-aimé. Lisolo ya Samson abotamaki kaka pona kobundisa ba Filistien. Mwasi nini akenda kolula, motema azalaka zoba bien-aimé. Bolingo ezalaka zoba, mwasi nini akenda kolula, mwasi kaka ya ennemi. Dalila bien-aimé. Alléluia. Ake lula na ye kaka Dalila, ayebaki kaza ennemi na ye, ayebaki ke soki na luli Dalila, un jour pa koki kosala nga mabe, un jour akoki koteka nga, un jour bien-aimé. Memi biso basi tango tobalaka banani, mibali tango babalaka bien-aimé, babalaka banani, mwasi babalaka ye pona kitoko te. Ere malheureusement lelo tozana mibali na lini te bien-aimé, mwasi babalaka ye pona munene te, mwasi babalaka ye pona bote te, mwasi babalaka ye pona mulai te, mwasi babalaka ye pona bizaleli bien-aimé. Me haleluya. Me Samson asepelaki na mwasi na kati ya benemi. Haleluya. Ayebaki ke mwasi oyo nga nazwi vraiment problème. Alléluia. Abosanaki ke po bazwa ye, fo bakota na nzela ya mwasi. Bien-aimé, mwasi bomba ndako na yo. Mwasi bomba ndako na yo na bondeli yo. Mwasi bomba bana na yo, mbongo bana na yo bazuaka, bakamaradi si bayeba, bana nanga basalaka nesika ya malamu, bana nanga bazuaka 5,000, bana nanga bazuaka 6,000, yo kanisi kamaradi wana yo zobetela lisolo, abota te tango mususu bien-aimé, ta mususu bana na ye, bakokaka kozwa eloko te, na misala bakendaka bazuaka bango te, mbongo bafutaka bango ezali muke bien-aimé,
tokanisa mama oyo akendaka États-Unis na mwana États-Unis mwana koma te bien-aimé nayebi te soki ebembe ekundama na États-Unis nayebi te ebembe soki ezongaka Afrique olingi okende bien-aimé obandi kopesa komunike na bakamarade yokanisi kamarade asepeli na yo amen. Bible ezali koloba awa haleluya Dalila lukaki basinga ya sika oyo basalela nano te bien-aimé tango babandaki kopesa Nzambe mabonza babandaki kopesa ye bangombe sambo ya sika oyo basalela nano te awa pe Samsone bakendaki kolukila ye basinga oyo basalela nano eloko te oyo batongela nano ngendu te oyo bakangela nano kwanga te oyo batongela nano nkwala te bien-aimé yango wana Dalila kendaki koluka abongisi yango bien-aimé yebaka singa oyo ezali ya sika ezalaka makasi tango aye na basinga wana akangi mobali na ye bien-aimé akangi ye basinga Bible ezali koloba azwi ba Filistie bien-aimé abombi bango na kati na ndako na ye bien-aimé ba mama esko bombaka ndako na yo mwasi ya mayele azali na kati ya lini oyo bien-aimé totoza kaka bazoba na kati ya lini oyo eske mwasi oyo babenga na proverbe femme virtueuse tozali na kati ya alleluya tozali na kati ya lini oyo ya kofuka maba mama mwasi ya Job ayebaki lisolo ya Job na Nzambe te me azokota likambo oyo ya yebi te bien-aimé tobomba bana ebele bazobomisa bana ebele babomi mabala ya bana na bango haleluya okendo betelaka kamarade na yo lisolo ya mwana na yo mwana na nga kutu na libala za boye mwana na nga na libala zongisi boye kamarade yo okendo betelaka kaka lisolo akotinda mwana na ye akendo kokweisa mobali ya mwana na yo. Alléluia. Akangi ye basinga bien-aimé nayebi te pongi pe pongi Samsoni oyo alalaki fo ezala kaka pongi kaka ya Nzambe bien-aimé fo ezala kaka Nzambe kaka moto edaki Dalila po ete Nzambe aza na ye bolingo na bakwe nyonso ye akotaka na ye Nzambe akoti na ye vema alobi kanga na yo basinga yo ozokanga ye eza ya pamba po kabakata mobali ya ndenge wana azalaki mbinga ozwi basinga nini yo kokanga ye oyo ya kosantire te apres ekangeli ya mwasi ekangeli ya mwana mobali te. Alléluia. Amen. Bien-aimé bamame ebele mpe babimisa basekele ya chambre o mobali yango kuta asalaka ngai eloko te mobali yango kuta lemba na ye yango wana siko nga nakendaki koluka Antoine libanda kaka na mbetu na yo ndenge Dalila abombaki bespio na kati ya ndako abombi benemi ya mobali na ye na kati ya ndako bien-aimé kaka ndenge pe mwasi akoma kobomba mobali na ndako mobali ake musala yakanisi mobali vema kendaki musala nzoka mukolo wana mobali abeti ye zunguluke azonga boye Antoine asetrakase kokota na se ya mbetu na se ya mbetu pe sika Antoine akoti esika pe mobali pa akenda kovanda ateli ye sikoyo pua. Alléluia. Bien-aimé ba mama tobomba kabanani eske toza na sekele oyo ezalaki na mama Marie eske biso toza nango makambu Yesu aloba na temple aexplika mama Marie te réponse azwa na temple aexplika mama Marie te mama Marie makambu wana nyonso oyo mwana bandaki kosala ebandaki kolekela mayele na ye bien-aimé meto yekolaki yango sekele ya mwasi ezali nini mwasi bomba ndako na yo mwasi bomba bana na yo mobali na yo azala na makwanza tango bozalaki na mure makwanza wana eyebaki mutu libanda te tango bozalaki na mure olobaki teke mobali azalaka impuissant mobali yango aza impuissant moza na bana na kati ya ndako wana te okotisaka Antoine yende mutu aya kopesa ko bana wana bien-aimé yo oyo bombaka sekele pona mobali na yo kobanda lelo zala puelele na mobali na yo combien de basi awa na poto azali kotonga flat
azali kotonga ba immeuble, azali kotonga kuna na mboka, me mibali bayebi te. Eza na basi pe oyo bazo souffrir pembeni ya mobali, oui. Akoki kosala ketanke dialogue eza te ye na mobali, akosala eloko na ndenge na ye. Wana na kopesa ye raison, pona nini dialogue ya malamu eza te. Mibali alelo pe, bakomata mususu ye azotonga, azalaka na contact na famille na ye. Mwasi makambo asalaka ayebi te. Esika wana na kopesa basi raison po ete mibali pe bazosala biso pe banko mingi. Me mwasi oyo nga nazopesa toli, fami virtueuse, fami oyo za malamu na mobali na yo, kosala eloko na kobomba mate tanke mobali na yo ayeba te. Zala ouverte na mobali na yo. Mobali mwasi ya malamu abombelaka mwasi mobali lisolo te. Mobali pe ya malamu bien aimé abombelaka mwasi na ye eloko te. Bazalaka ensemble bango moko. Yango monaka mwasi ya malamu soki abimi libanda. Yango monaka mobali ya malamu soki abimi libanda bien aimé. Bamakango bakolia pe mbongo ya mwasi na ye. Po ete carte ya mwasi ezalaka na maboko na ye. Bien aimé, tozala basi oyo tokozala fidèle, tozala basi oyo tokozala malamu, tozala basi oyo tokobengama bafami virtueuse, tozala basi oyo tokotelemisa bandako na biso na kobuka te. Bien aimé, Proverbe 14:1 ezoloba nani oya kozala, alleluya, mwasi ya mayele oya kotonga ndako na ye ebukana te. Tonga libota na yo bien aimé, zala solide, luka mabanga, luka bamwelo oyo basalelaka fondation, tonga ndako na yo bien aimé. Tango azoloba bafiliste baye, Samsoni lamuka Samsone, bafiliste baye akite bien aimé, me bafiliste bazalaki deja na kati ya ndako. Obombaka nani na kati ya ndako bien aimé? Tango mobali na yo akendaka musala, makambu nini yo salaka na sima? Sekele nini yo zanango na libanda oyo mobali na yo ayebaka te bien aimé? Tango mususu na kati ya ndako mobali boza mpiaka, me mwasi oyaka kaka na biloko akolia. Biloko akolia ozwaka ngo wapi? Mwasi yo salaka te. Sekele nini ozalaka na yango? Alleluya ba mama. Yakanisaki Samsoni azalaki mutu lokola mutu nyonso. Nsoka nde Samsoni abotamaki na makasi oyo Nzambe apesaki ye bien aimé. Ndenge kaka ezalaka olamuki na pongi, obandi komi kandola nzoto, okandola vema nzoto bien. Samsoni kolamuka kaka azolamuka, abenda maboko boye, basinga nyonso ekatani. Alleluya. Amen. Nani akobala mwasi ya mayele, femme virtueuse? Eske na kati ya lisanga oyo toza pe na mwasi aza vertueux, mwasi alamukaka tongo. Ndenge Proverbe 31 lobi na verset 15 bien aimé, mwasi ya kolamuka za na lisanga oyo, mwasi alamukaka tongo, anva basoso balela. Haleluya, mwasi wana salamuki. Eske na lisanga kofukama mwasi wana zali? Amen. Napesi parole epai ya mama Mbote, apesa biso commentaire ezali ke ou exhorte biso vraiment tozwa lisusu ya mutuya. Haleluya. Merci mama lokumo epai na Nzambe ya bomoi oyo apesi biso maloba oyo. Haleluya. Maloba oyo eye pamba te. Eye po Nzambe ayebaka mitema na biso. Ayebi ya solo biso ba mama toza boye lokola na bizaleli oyo ya Dalila. Yango na moni ete azopesa biso toli oyo pona biso tobongwana totika mabe. Po soko oza mwasi lokola Dalila oza femme insensée. Femme insensée aza mwasi bakokomisa ye te, aza mwasi akozwa lokumu te, mwasi abombaka bamakangu na kati ya ndako, mwasi abimaka libanda azokende kosala kindumba,
po mobali aza na mbongo te, po mobali aza na eloko akopesa ye te, azotema na balabala, azofinga, azosakani na mobali, azosabote mobali, abongi na honneur. Mwasi oyo azanga mayele kizengi mwasi wana. Kasi mwasi oyo aza ya mayele, yanga nalobaki ete mwasi fo ozala aigre. Mwasi fo monaka mosika po oyebaki ete lobi kuna kovivre ndenge nini, lobi kuna mpasi ekoki kozala tozoganga parité yango soko croise kaka maboko oyo kosala parité yango. Parité okosala yango soki ozoningana, soki oza makasi. Lokola mama Deborah ndenge azalaki makasi, mama wana azalaki juste nasepelaka na lisolo na ye ntango baraka balobi na ye bokende kobunda, alobi na Deborah soki okokende te nga na kokende te. Alobaka na mwasi ndenge wana mpona ni po amonaki aza femme forte, mwasi ya makasi abongi na lokumu, mwasi oyo asalaka makambo abongi na lokumu. Lokola mama Deborah wana ntango babundaki elongo eyaki na nzela ya basi. Yo oza mwasi oyebi ke lobi neti na mokili oyo toza lelo pasi eza na mokili, tala nzala eza na mokili. Soki ntongo etani yo vanda na yo na ndako okanga kaka maboko croisa osalaka eloko moko te. Tika nalala na ngai ntango ozolala kaka wana mpe pauvreté ezoya, ntango ozolala kaka wana mpe pasi ezoya. Mwasi ebongi faninganaka, mwasi ebongi asalaka atoza na mobali apesa kombomo. Okoki kodebriaka, okoki kosalaka mwa biloko nomba business na yo ozosala. Ntango problème moko koyela yo boye ekosunga yo ekobikisa yo. Ntango pasi moko koyela obe papa mosala esili bien problème moko boye papa salera te yo kobikisa ndako na yo. Okozala mama oyo ya masesa 31 mobali nazalaki kokumisa ye nani akozwa mwasi ya modele ya boye. Mobali soki azwi mwasi oyo atekaka azwi mwasi oyo alukaka mobali akokumisa yo ata mpe ya bakamaradi na ye abalokumisa yo. Kasi soki azwa mwasi kaka vandela kaka tv atalaka kaka tv mobali akochula yo. Mpe tolobelaki mingi ete na 2025 oyo bizaleli basi mingi baza na bizaleli ya mabe lokola Dalida. Basi mingi na kati na libota na bafoyer baza bizaleli mabe. Akolinga kaka famille ya ye moko, famille ya mobali akolinga yango te, ata moki akolinga te. Akolinga te ata mobali. Ntango oza na bizaleli ya bongo oza kaka bizaleli ndenge moko na Dalila. Ntango ozolinga famille na yo mpe linga mpe famille ya mobali. Ntango ozosalisa famille ya mobali salisa mpe famille mpe ya yo. Zalaka na katikati, zala mama moko pena oza honnête, ozosimba koto. Zala mama moko oza bizaleli ya malamu. Zala mama moko bakokumisa yo. Ntango bazokumisa yo wana lokumu ezomata pa ya mobali. Alléluia. Ntango oza mama moko bamonaka yo te lobi na point. Lobi kuna ozobimisa secret ya mobali. Okuti mobali le mosu na makango na nzela. Kaka na nzela kole mobali na yo. Lelo koyebanga oza femme insensée. Alléluia. Oza femme insensée. Soki omoni mobali no na problème okuti na makango mema eti na kati ya ndako. Ere ezali oyo bosololaka ale ameli bosilisi ntango akolala nde olobi ete papa naza na lisolo tosolola. Il faut lisolo ezalaka na kati ya libala. Papa osalaki boye mpona nini ndenge nini nakokokuta yo na niveau ya boye. Papa mpe akoza na likambo ya koloba. Kasi soki omenase ye na balabala na soni wana omenase akoki kobeta yo na balabala asambusi yo abeti yo mpe mabele mosusu po ozwi shoke esika moko boye po oza mwasi ya zoba mema ye na kati ya ndako. Papa osali likambo boye mpona nini? Eske ngai nakoki te? Soki nakoki te oyebisi ngai. Mobali bokosolola ntango bozosolola ozoyeba ke mobali na ngai alingaka boye, ntango ozosolola na mobali oyebi ke mwasi na ngai alingaka boye. Kasi lelo oyo basi bakomi insensé esurtout na nzala eza kati na mokili. Mwasi alingi kozala na mobali moko te, mwasi alingi kozala na mobali moko te. Awa mobali ake voyage azwi makambo akotisi na se ya ndako na se ya mbeto. Ok mobali mpe akosala briske mpe aye kokuta mobali wana siko valera nani ekosama ya mwasi. Alléluia. Oza insensé, oza na mayele te, oza femme insensé. Mwasi oyo okoki kozala infidèle te. Mwasi okoki kozala infidèle te na domaine nyonso. Ntango ozobimisa secret ya mobali wana oza infidèle. Mobali nanga kutu boye aza impuissant, mobali nanga kutu boye alataka calcio etoboka, mobali nanga kutu boye amen. Mobali nanga nikaka mino te. Sikoyo nana akoki kolakisa mobali aza lokola bebe ti. Mobali aza lokola bebe yo mama moto kosoigne ye.
mato isalite ya mobali yo moto koswani yango mobali anikaka mino te lakisa nikaka mino mobali aza na bakalite ya kotoboka mobali aza na bakalite ya kotoboka na place ofinga ye bakalite etoboka kende kosombele bakalite kende osombele bachaussette sukula bilamba na ye propre yo mama kaka nde moto kopesa ye propre ntango ozofinga mobali na nzela oza komifinga yo moko Alléluia. ntango ozoswanisa mobali ozofinga ozomisa basekre na ye oza komisambwisa yo moko ndenge Dalila aluki baboma mobali na ye na bandeko na ye oza mwasi malamu te oza bizaleli mabe okomona nzambe te lelo mpe tozomona yango basi bakoma kobomisa mibali lelo mpe tokomamona yango na mokili ya lelo basi bakoma kobomisa mibali lokola Dalila bazali mama soko oza na point wana longwa Amen. okomona nzambe Alléluia. soko oza na point wana longwa mpo okomona nzambe te ozokendela mobali na yo kokosele makambo epai ya bakobimisa ye kokofunda epai ya babandi mpo baya baboma ye yo tikala na bomengo mama bomengo wana ote na nzela mabe ekosala yo eloko moko te mpo ozwi yango na nzela mabe obomisi mobali wana yokanisi bomengo wana okosala yango eloko osala yango eloko moko te esheke na esheke mama soko oza na ka wana mpo ozaka na makanisi wana lelo nzambe alobeli yo lelo nzambe alobeli yo mpo obongola motema otika mabe nyonso wana olongwa femme sensée okoma femme ya mayele femme vertueuse lokola mama Psaume 31 lokola mama Proverbe 31 okoma mwasi ya mayele oyo mobali akumisaka okoma mwasi mpenza oyo kozwa lokumu na bana na yo mpe na libota mpe na bato ya quartier babana kokumisa yo mpona bisalelo ya kitoko bato ya quartier bakokumisa yo kasi soko oza mwasi ya mabe babanolakisa mosapi tala wana abomisa mobali omoni wana abomisa mobali mpo atikala na lupango ndoki mabe nana kosepelana moto akosepelana kozala te mama Amen. lokola Dalila makambo atalaki moto akosepelana aza te oza mwasi ya mabe kasi yeba mpe okokota na bokonzi ya nzambe te basi nyonso bobomisaka mibali bokokota na bokonzi ya nzambe te bongo wana bozwi na nzela ya mabe ekosala bino eloko te malamu ntango kitoko yango yobongola motema ntango ozoyoka lisolo ya Dalila oyo yobongola motema mpo nzambe azoloba na yo ntango mosusu yo mpe ozalaki na makanisi wana ntango mosusu yo mpe yosala zonga na nzela bongola motema senga bolimbisa epai na nzambe nzambe akolimbisa yo amen. Amen, amen, amen. Nzamba lola apambola yo mama, nzambe ya bikamwa abakisa lisusu oyo ezangi. Nalobaki yango biso nyonso awa na lini toza na droit ya commentaire. Amen. Yango wana na moderation tokoki na biso kosilisa ata na 25, ata na 26, probleme ezate. Pona tozwa tango ya matei, tozwa pe ta ya commentaire, elendisi biso lisusu makasi koleka nzamba pambola yo mama mbote. Alleluia. Tobondeli nzambe. Yawe nzambe na bikamwa, Yawe nzamba Abraham ya Jacob ya Isaac. Muzalisi na nyonso nzambe mokambi ya baoyo bayebi kotanga te nkolo toye pai na yo mpe tofukamisi mitema na biso na se ya ekuluzu na ngolu nkolo Yesu sala biso basi ya mayele mwasi atangama na proverbe éternel na proverbe 31 mwasi alengelaka mobali na ye mwasi alamukaka na tongo mpo na kobongisa bana na ye longola biso molimo ya besanse ya kobotola mibali ya batu nzambe kolo na kokamwa liloba oyo ezwa esika na mitema bao bakoyoka ngo lelo bakoyoka ngo lobi nzambe bao basalelaka yango babongola mitema na kombo na Yesu po ete kombo na Yesu alokumu na ye kotika journée na maboko na yo éternel à Dieu le Dieu créateur le Dieu tout puissant zala na biso kamba biso sunga batela biso mosanto a Israël au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Fondation Makies eosala ti lelo fondation esalaka Fondation Makies boya tosangana Fondation Makies boya tosangana Fondation Makies boya tosangana na lisanga ya bana nzambe
lisanga makies eponi mutu te bana bakoko bana etike o baba na lisanga ya bana nzambe lipa ezali kolia eza kolata eza lipapa ezali o boya kokamata baba boya kopesa topesa na baveve na lisanga ya bana nzambe bamama boya tosangana bamama boya tosangana bana boya tosangana na lisanga ya bana nzambe lifunda makies eponi mutu te bakoko bana banetike benjikapin o baba na lisanga ya bana nzambe à suivre.